100% Wenge Musique à Maison Mère TV. Bolanda yango parce que awa actualité nyonso ezali ya Werason. Réalisateur nabino Johnny Milongi balobi defate ye mutu aso yiba ba image partout aso ya na moto ye batoy batete ko sutuka kaka avance ya TGV. Johnny Milongi en tout cas batika yo parce que yo sanganga osabe na mutu zo traité osa mutu zo sepelisa bana Maison Mère na rapidité ya fise. Johnny Milongi batika yo. C'est ça l'ambiance.
papa, azali nini. Thank you.
100% Wenge Musique à Maison Mère TV. Bolanda yango parce que awa actualité nyonso ezali ya Werason. Réalisateur nabino Johnny Milongi balobi defaté ye mutu azo yiba ba image partout azo ya nango toye batoye batete ko sutuka kaka avance ya TGV. Johnny Milongi en tout cas batika yo parce que yo sanganga osapena mutu zo traité osamutu zo sepelisa bana Maison Mère na rapidité ya fusée. Johnny Milongi